Nzambe Kimbangu okumisama, Nzambe mosusu te akokani. Mama Mwilu ye! Topesa bamama na biso mbote ya lokumu na kombo misatu ya bule, o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Mbote Funky Music. Kimbangismo ye! Topesa bapapa na biso mbote ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Merci bapapa, bokoki kofanda. Tokomi na somite ya Eglise Kimbanguiste. Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Ya solo eyebani ke boyaki sika. Tobongisa maboko, topesa Nzambe na biso mbote ya lokumu mpe esengo eyokana kino na nkamba Yelusalemi ya sika na kombo misatu ya bule, o kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu. Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kimbanguisme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Kinshasa oye! Ewunui, Embazie, Bilongo bya Kolo e, Yangalala, Esengo be esengo te, Kiese voka kiese koe, Tsai voka tsai koe. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, tolandi mateyi na biso. Tobomba, tosalela mpo mokolo wana tobika. Mateyi oyo toyoki bilei ya molimo. Nzoto mpe eliaka, molimo mpe aliaka. Epesi biso makasi kolakisa ke biso tozali bana mapamboli ndenge tolandi nzela oyo. Bamindele batunaka tata Simon Kimbangu ke Nkolo Yesu akozonga na lonzoto nini akoya nango? Tata Kimbangu alobaki nini? Loposo mwindo. Kozonga ya Nkolo Yesu na lonzoto ya loposo mwindo. Kuna na Bayuda atongaki te. Awa na biso atongi Yelusalemi yango wana. Ezali mapamboli na biso ndenge kozonga ya Nkolo Yesu mbala mibale na loposo mwindo. Tozwaki mpe ba temoignage mingi, ezala bango moko ba mindele, ba pape balobaka ke Jesus aza moto mwindo. Alors ayaka mbala liboso, aye mbala mibale, ya misato ezali mi ezali te. Ya misato ekozala na ndenge nini? Oyo ezali ke akoya kosambisa bato. Wana nde ekozala makasi, wana nde ekozala mpe ya suka. Mokili ekosamba me eza mokili te, ezali banani? Biso bato nde tokosamba. Yango nalobi mateyi na biso tolandi yango mpona kolakisa ete bonzoto ezala moke. Tobanda kosalela na molimo mpo tobika. Mokili eza ya kobeba, mokili ekoma na mpasi, biso na biso kaka. Yango wana nde kozala biso mpasi. Mpo na bongo changement il faut ezala. Soki papa azalaki koloba ntubela mpo Nzambe alimbisa yo. Eske ata masumu ekomi rouge makasi akolimbisa bi akolimbisa te? Akolimbisa. Eza mpe na Bible ke akolimbisa. Mais soki balobi tika, tika libela. Oyo ezali na biso ntango bolimbisi tozali nango. Mpe ntango Nkolo Yesu akoya, ndenge balobi na biso bomoi ya seko. Elakisi que meme okufi soki osalelaki Nzambe na bosolo, liwa ezali na kati na yo te, lisekwa ezali. Ah, tozali boye. Ba pasteur soki amoni moto akufi kotia nzoto na mabele oyo wana basalelaka batii yo na maboko ya tata Nzambe. Ntango liseko ekoya olamuki mbala moko. Motuna moko natunaki na Brazza. Oyo ezalaki esalaki mpasi na bato. Kimweno ya meso ou bien laiswa? Bino boponi nini? Kimweno ya meso? Kimweno ya meso elakisi nini? Omona na miso? Soki Nzambe alakisi position na yo nyonso ndenge ozalaka, ondimi na yo mpe ondimi te, bokondima kaka. Ah, kimona meso eza matata. Kinshasa oye! Nzambe batindaka ye te ndenge bobongisa na bilaka na bino po ete komona kimona meso ese toza ya kobongama mabaku mikolo nyonso sikoyo ozokufa na miso ozo ese kosepela malamu kutu ndayiswa po biso nyonso tokufi elongo boyo bakosekwa basekwi na bango kimbangismo ye ndayiswa nde yango wana biso nyonso tokufi mbala moko 3 jours boya malamu nde basekwi Batelemi ba continuer mokili. Kimona meso tango guerre eyaka pasi eyaka yo okotelema? Yeba kososola malamu avant koloba. Yahweh yo ozali Nzambe. Oyo bobongisa na bilaka na bino yango nde ekosalema. Po bango bazokanisa kimona meso wana nde kolia komela. Nzoka nde eza na dimension mosusu spirituelle. Merci. Kimona meso bizaleli ya moto nyonso ekoyebana. Ah, ça va. Olobi nini sikoyo tata? Yango tolobi ke Nzambe batindaka ye te, eh. Oyo bobongisa na bilaka na bino bokokisa yango. Nazomona mingi poison eza ko règne mikolo oyo. Oui. Yango wana. Bayebi biso ta mosala osalaka poisonaka bato kimona meso. Ah. Voilà. Yo olingi layiso obi kimona meso. Yahweh Reponse na biso ezali ete Nzambe batindaka ye te. Oyo yo obongisa na bilaka na yo, kokisa yango. Mpo soki biso tosengi na bonzoto ete ekokani na mposa na yo te, tobetisi yo libaku. Mpo ya misato, Nkolo Yesu aza na nzela, aya kosukisa makambo nyonso. Yango wana tozoloba ete tobongama. Ayaki mbala ya liboso, aye mbala mibale, ya misato ezali. Bizaleli ya moto na moto ekosala nini? Komonana polele. Yango wana mateya ya molimo oyo toluti kolia sikoyo, Matthieu akomaki yango. Bonzoto eleki mingi, molimo ekomi moke. Yango ya moke Nzambe apesi biso mokolo mokolo ya lelo, yango wana tosilisi boye na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Amen. Kimbangismo ye! Tosepeli to tosepeli te! Elakisi makambo ezali koya. Tobongama, toyamba maloba mosantu, ba secret ya likolo na kombo misatu ya bule. O kombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Santu.